Olele chebo na butu chebo na koti azwi sac chebo chebo nani mwana moko avanda boye komona yango ya chebo akoti azwi sac azwi na saki ya telefone otoke boye azwa su telefone na saki saki wana eza na kati batombo ebeba telefone ebeba telefone ebeba sikoyo oyiba yango ndenge nini ye moto ando ozwa yango kaka ye moto akozwa yango donc ye yango nani chebo chebo yango aza nani donc yo oyibaka na mokolo obe yo moko oyibaka na ye atanga banombre ya bamiyibi nyonso bazalaki ekiri bozala combien biso otambolaka biso mibale donc boyibaka bino mibale bosalaka nini ye moto abenga nga so alingi nakende ndako abenga ngo tolala libanda tolali boye abandi otata na bapale abandi ozwa babiloko azwa saki mo azwi su saki oyo azwi eboye na se bimisa batelefone po olakisa leta amonaka yango boyeba ta mwana moke asali yango mwana oyo biso tolalaki saki wana moni ntango nalali nazwi saki natie na coin ya chambre esika nalalaki natie saki likolo sikoyo baye babuki fenetre ntango babuki fenetre na banzete na bango bapeshe saki sikoyo esika nalalaki na santi mouvement moko boye ntango mwana abwaki nga lokolo abwakeli nga lokolo ntango na bouge boye namona sikoyo moto na fenetre abeti mopanzi saki ezalaki na pièce moko elamba na babilamba likolo na kati ya pièce elamba natiaki mbongo lokola 280 dollars bon sikoyo na mopanzi ya saki natiaki 35 000 ba heure nini bayibi wana eyaki ba 3 heures mama elanga ekomi makasi te okomi olala ti makasi boye bakoti na ndako ti bayibi omoni koyiba wana bayaki koyiba donc ntango kaka mpe pongi etelemi bangungi balekaki na molunge ntango pongi eye nde ere bango bayaki koyiba okangi mpe mwana yango mwana mpe aza mineur yo sikoyo loba na basoda bakonzi eza ndenge mposa na ngai mineur des enfants mpo na elingi olobake bakonzi bazwa mokano ya bana oyo na 3 heures à âge ya 12 ans bimisa batelefone bimisa